qui commande ici. Ce n'est pas toi. Ya ekomi tika olapa. C'est la prophétesse Abito Osako. Yo bake bakoka nga te, nga nakoka yo mpo na na Nzambe apesaka mission. Na mission nga nakoka yo te. Okesi bwani, okwai bwani, tala kosala nanga discussion. Bimisa esemi wana, bimisa yango, bimisa esemi wana. Temisa ye. Naobimisa esemi wana. Ah, mabele bazokosala na mabele ti. Bimisa, omoni bimisa. Akufa na janvier, yo nani? Oza kolo na ye te, akolo na ye te, mama nasa. Mama naza kikwiti. Yo lobi nini? Otika ye te, David, tika atelema. Tika ye atema ye moko. Bomba moto ya makasi. Kosa biso. Yo David, to wapi? Tema likolo. Moto ya mai, tala likolo nabi, telema. Ngambo nabi, telema. C'est moi qui commande ici, telema. Obe otike te, omoni ntango miso ozobazoba, eh? Omoni atali soso oyo aza kati na ngai, aza monene. Ye moto asala mokili, mokonzi ya milimo. Tika ye, nalobi bima, bima, nabi bima. Nani loba sikoyo? Eza noko na ye. Noko ne nani? Na famille. Ya nani? Kombo na nani? Famille. Noko na famille nani? Nga Séraphin. Yo Séraphin, yo Séraphin, hein? Nga Séraphin. Eh. Na famille nayebisaki bango ava ya botama, ava jardin, abota bana, tosomba lupangu te, tosomba magasin, totya bilamba. Bango bake bawelisi lupangu yango. Nalonaki na bana nyonso na libuma mama wana, lokola ba basi baka mibale, bana bango mibale ka ya basi ananga funa bala bango yango. Nazwaki ye na age ya 10 ans, na violaki ye. Mama na ye alatikela ngai, alongoli, amemi ye Kishasa. Yango wana nalandi ndenge aza boye, aza na zemi na ngai. Nabimaki ne na butu, natiaki ye déjà zemi. Ndenge aza boye nyonso bomonana, aza na zemi. Kisa nde kotilaka te, cancer ebimi ye wana, aza na zemi. Soki tokomi janvier, zemi elongwe na te, azokufa. Bimisa yango siko. Ali, bimisa, bimisa yango. Ali, sima libuma na biso mwana azali. Bimisa ye, bimisa. Te, nga na okoka babimisa. Bimisa ye. Fumbi na moto. Bimisa ye. Nga na babimisa. Nalobi nini ya bano? Bano. Banoko. Bato bandundu, eloko moke babenga ndeko na moba omoni. Attention. Envoye obimisa zemi wana, apesanga kisi na ngai na udo olivi, nabimisa zemi wana na monoko ya otika ye, tika ye. Nabi telema, telema, tima likolo. Yango nakomanga motu likolo, abota mpe azala na mwana. Ana mwana moko. Osi kitoko. Moto aboti ye locataire, ah. Bazalaka lipango moko. Garçon wana, garçon wana, jeune wana, on dit akenda mpe na mwana. Aza sote, akenda na mwana. Nayeba te. Bano. Mwana yango mpo azalaka wapi? Mwana aza te wana, mwana akenda na mama. Fongola, melanga, mela. Ale zema ne bima, naobimisa yango. Yonga nde mwana nazomba na kati ya libumu, osupporte te, mata azobima, azobima. Telemise. Eyasambela otanga bosambela mabe yako, nabimisa mwana.